Mbote président. Mbote mama Thérèse. Toza na yo awa en direct ya Kinkole et pa ewapi batumbaki ba mapasa mi balé o tolobaki la fois passé ba kufili wa moko vraiment ya passé. En tant que président ya conseil d'administration ya grand Kasai, boye vraiment ko sala nini. Tokomi na ndaku ya matanga. Matanga etali grand Kasai mobimba. Kasi tozalaki kolela mutu na ngambu na ye. Ndengo moni tozalaki kolela kuna na centre-ville, ndenge pe bandeko ya libota bazalaki kolela na kati ya ndako awa, ndenge pe bandeko mosusu bazolela kuna na Congo central, bipai binso sango yo ekomi, komi ezali sango moko, ezali kopesa motema pasi makasi, ezali korevolte. Mutu nyonso akoyoka sango yo, meme azaka kamwana ya grand Kasai te, aza indigné. Akondimate soki ya solo salemi na 21e siècle yo okanga motema o agresse baninga kobeta bango kobenga mboka mobimba boya bino ebele bango kaka mibale bobeti bomoni penda makasi esili bango bo continue kaka tibo bomi botili chiko boma boka mati bo tena moto c'est inacceptable yango toye to sangana biso nyonso bana ya grand Kasai libota tata na mama bakufeli bana biso to kufeli bandeko bana ya grand Kasai yango to komi na nda kupona to solola to tala nzela moko awa tozo kende kokutana na bakonzi to koyebisa bango nini awa basili ko bomela biso bandeko kokunda bango lokola basoso bozwi mikuwa wana serkeite et tokote drate botimolika kabobwaki kobwaka ezalakate atanya mabakunda kaina mwa dignité biloko bakunda ka modele wana ezanga serkei ezanga etoko ezanga dra ezali bosoto ya libumu ya nyama ezali nyama te alors yango to ye to sangana na baboti tata na mama mapasa to yokani deja ndenge nini makambo ekokoba toko kende toko solona na bakonzi toko yebisa bango kasi tozali kozela toujours message fort ya ba notable ne Congo ba condamné eloko yo euti ko salema jusque là baza silencieux bango tomona ki bango na kasa ya bango ya non notable leur scandale ya buzoba ya gouverneur na bis gouverneur et salemaki tomoni bango na kasa ya non les notables leur babengi ne mwanda semi pona basunga ye baswanye ye azonga normal abika lokola biki lelo ba yaki deja na mwa kasa ya non les notables kasi likambu ya somo boye ba fandi ki mabanda et salemaki tozondi mayango te tozoze la ba notable de Congo ba condamné eloko ye salemi tomona moto ye na kasa te soki bakangi oyo basali buzoba wada ayako ba biso ba notable tolingi transparence ya bon tozoze la dano total ndenge nini bakola avant que to continue les solo na biso il y a ezana polémique moko ebotami na ba réseaux sociaux balobi botomboli liwa ya ba jumeaux o makasi parce que baza ba kasayen et puis tribalisme ezana makasi parce que mokonzambo kaza kasayen alors que na Ituri chaque jour batu bazokufa merci beaucoup maman bandeko yo bazali kokufa na Ituri liwana bango esepelisaka biso soki mokete na ebandela ya masolo biso totelemaka tolobaka pas un mort de plus dans le Kivu kasi bato bazoya koboma na Ituri ezali miyibi bazoya butu bato bayebi te bakosurprendre butu na bilanga na ye oyo esali bien zali likambo ya somo oyo na Ituri ba rebel bakoki koboma ba rebel na Ituri ba rebel bakoki koboma population na Ituri ezali ciblé te et puis na Ituri ezali mwa sanga na batu nyonso baza ba congolais kuna te kasi awa ezali bana mboka basali mabe moko te na moyi kaka boye yo bosololi boyokani na maloba te kende kobenga mboka mobimba toya kobundisa bato yo ezali likambo ya kokompare te tokoki kotya makambo wana te ya moto afandi na ndako na ye
kanisi ozalinde kona ye nzoka yo mimo na kamunguna na ye kanga beta boma pumba na yituri batika kabibembe son berkmans boye en combo ya grand kasai ba grand kasai yango juste ezala combien Non, non, honorable sénateur Denis Kamba Ichumbumbu, digne fils du Grand Kasai, a salé la qui Grand Kasai Moussala pendant 15 ans. Nous devons rester reconnaissants par rapport à Oyonso à Salaki. Nul n'est parfait. Moutounyon Swazali na Mabe Naye, à Salaki Moussala Naye, Yamalamu et Yebani. Ana lingaka mingi kolobela ya malamu alors na moyi ya lelo asali initiative na ye ya kosangisa sikoyo ba personnalité ba notable ba différentes associations biso grand kasai fondation de biso ye il a joué le rôle qu'il a joué il a fait son temps lelo a komi na vision mosusu kasi biso tozokoba kaka na likanisi ya grand kasai fondation yango moniawa ba province nyonso mitano esangani Sankuru Lomami Kasai Kasai central na Kasai oriental tokambe mibongo na ndeko ingénieur Kles Mopukatombe président national oyo azali na etuka ya Kivu ngai président ya conseil d'administration na bandeko nyonso ya ba province na tukotangelo awa donc incompréhension exacte grand Kasai ezali kaka mokoyo kasi peki samite bande ko bazwa ba initiative na bango to ko encourager pe to ko soutenir e kende liboso mais ba notable ba personnalité ya grand kasai ba député ba sénateur baza quand même ebele to somo na ba honorable ngoi kasanji pourquoi pas bosangani na bango te po bo meka ko kotalikam oyo parce que apparemment c'est juste un groupe bo do bosangani mo groupe mo c'est comme si bango bo isolé bango o eza grand kasai LIDPS bango grand kasai LFCC ou bien denene te Oyo ezali grand kasai société civile kasi oyebi ndeko bandeko yo tangi lokola Denis Kambayi nandeko Alphonse Ngoi Kasanji bango bazalaki penza bazalaka makolo nyonso mibale na kati ya FCC Ngoi Kasanji aza na ba parti politique na ye ndeko Denis Kambayi azali vraiment na kati ya PPRD Hein? Donc 100% PPRD. Bango c'est connu. Mais nabi soa mutu ya politique azate biso tozali société civile. Nde okomona bango peut-être koyana biso boye et koyi ko gêner bango par rapport ya ba engagement politique na bango bako ya komona neti po na ngambu bango bazali ya FCC soko lo beli peuple balobi ozali mutu ya Tshisekedi. Ceux qui ont défendre Mouibi, wana balobi ozali mwana mboka. Monsieur Tozo Monango ikasanja zo sala ba appel à lobi bana Kasai bosanga na po botombola image ya Kasai. Mwana mboka ngoi kasanji azali na droit ya koloba oyo ye akanise ezali malamu. Kasi batu oyo basengeli koyoka to kolanda ye nde bazate. Et ce qui bongo na souhait wana parce que comme batu ba moni penda ke azali na boyokani soki mokete na mokonzi ya mboka alors que bana nyonso ya Kasai bakangami sima mokonzi ya mboka ye kaka nde soka mitali atali famille na ye ba zolo ba ruya ya alleluya amen ya moni lokola c'est que bakasaye mususu bazolinga mukonzi ya mboka te azui exemple ya famille na ye ba travailleur na ye ba to bazana ye ensemble pour na ye nde bakasaye oyo baboyi mukonzi mais au moni grand kasai nde les cinq provinces sont ici moto apesi muninga mbongo azate moto afuteli muninga transport azate moto nyonso a misui en charge donc sans ya responsabilité koloba siko bakasaye bofongola misu c'est bien Quand on va pas casser, bon téléma, c'est bien. Tout téléma, tout ça la nini. Ndeko ngoi kasanja j'ai suki sa maloba. Bon téléma, tout si amo konza mboka maboko, mboke kende liboso, wana kolobate. Atika la kolobaya ngote. Azape na projet ya kolobate.
toko senga soki interpellation wana ezali na sens normal ya ko lukaete mboka ekende liboso bato bazala liloba moko totala biso nyonso na direction moko oyo mokambi mboka apesi nde kwa kosilisa maloba na ye kasi esilaka te ye sens na ye ezali ya koloba bofungula miso botelema mpona kosala ndenge ye alingi komona ke nyonso mokonzi ya mboka azosala eza mabe kobundisa bolamu mokonzi ya mboka azosala nde na esika wana to rappele ndeko ngoi kasange te awa ye azalaki gouverneur ayebi ndenge nini bana ya kasai banyokwamaki mpo basunga ye mpo basoutenir ye mpo batia ye maboko alors mpona nini ye moninga akomi mokonzi ya mboka gouverneur te akomi mokonzi ya mboka ye akotia ye maboko te mpona nini tozalaki mpe libre ya kopona position na biso awa ye azalaki gouverneur kasi mpona bolamu ya epa na biso toponaki kotia ye maboko elakisi te ke nyonso ye asalaki en tant que gouverneur ezaki malamu bato bazolelalela batémoignage ezali ndeko moko tozali kosolola na groupe awa ameki kotia tembe na likambo moko nayebisi ye il faut komona mbula ya baimage ndenge ekweyi awa na bavideo natuni ye nasala nini opesi nazozela ye azwa responsabilité wana comme ça lero nakopompe akende koexplike na ndeko ngoi kasage ke te ngai nde natindaki abwaka po biloko ezali awa Merci beaucoup Jean-Bierre Mans Kongolo to yakina matanga nous croyons que na ba numéro ekoya prochainement de tokovanda penza to le belikambo ngo malama parce que parmi ba notable bazo combat bazo to ibite to benga ko finga o bazo critiquer beaucoup plus les présidents de la République bazo sakane la mokonzi ya mboka na kati na bango tomoni mwana mboka ngo ikasanji na ba numéro zo yande to kolobila malama na Jean-Bierre Mans Kongolo président to komina suka liloba suka to clôture bana ya grand kasai batindaka bino te kosakanela mokonzi ya mboka bato wana bazotinda bino na liwa biso epa na biso toyebi bana ya grand kasai oyo batikala bayinama libela ti lelo toyebi bango depuis independance soki botali bien eza na bakombo otangi yango na grand kasai motu nyonso abalusi elongi bokotikala bongo Mais il faut peut-être comprendre que bandeko yo bazali kondima batinda bango baya kosakanela ka mokonzi ya mboka désormais bakosala yango impunément bakamati mutuka munene lokola l'incontournable boye batieli bango makambo ya droit de réponse te oye kaka tofandi na kiti tosololi mokili eyoka comme ça sans tabou tosololi biso mibale soki batinda yo na parti na yo na regroupement politique na bino basali malamu kasi tozala ensemble comme ça yo otangi mabe ya mokonzi ya mboka torapele yo mpe mabe na yo otangi oyo ye ayebi kosala te torapele mpe oyo oyebaki kosala te comme ça toyebana okomona bango moko fami politique na o bakobaye yo bakoyebi so ah mais oyo toyebaki te kaka kokomisa yo na point wana ekozala penza kao debu ekozala kao debu merci beaucoup Jean-Bierre Mans Kongolo awa toza na contexte vraiment ya matanga tokokende na biso milai te cher abonné d'Afrikakoul télévision ndenge bible elobaka tolela na baoyo bazolela nde raison na biso ya bozalisi awa na famille ya bamapasa oyo batumbaki vraiment kuna na congo central lokwa tozalaki na président Jean-Bierre Mans tokokaki kotika ebongo te fe tolobisa ye quand même mwanda parce que aza parmi bato oyo bazobunda vraiment ke justice esalama mpona bamapasa wana botikala connecté na baprogramme na biso soki boza nanu baabonné te bosabonne vraiment ebele merci bye bye à la prochaine AFRIKAKOUL et ABONNEZ cool AFRIKAKOUL et ABONNEZ cool le quoi cool ma topi
chaîne Nabiso Africa Cool. En tout cas, les chaînes y a bien. Et puis, vous êtes très rapide. Ils sont très rapides. Ils achètent mon co, parce que ça a bien confiance. En tout cas, na zo senga na bato oyo na no basi skrete bazwa. Donc, ils ont vraiment neti oyo balo bakake. Buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, ils ont kitoko na sepeli na bino, na senga na bato nyonso, bo souscrire ebele, boko zala desute. Équipe Mobimba ya Africa Cool, ba félicitations. Et au moins, ba chaîne oyo ça impartial. Le rôle de Babino, vous méritez le soutien de la population ainsi que des institutions compétentes. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo de Babino, maman. Merci beaucoup. Africa Cool Télévision, Télévision, Zolanama, Koleka Banungu, Nungwa Batuna, Katamboga Kung.